Wow, filtre oyo ebwaki nga eh. Ebisi nga elonga ba bebe. Mais bon, naza awa mpona yango te. Oyebi ke lelo nasisi mosala kaka boye, nazokanisa kaka vie, nazokanisa kaka réalité. Eh, mpo nazwi idée nga bi te, faut na organiser réunion. Faut na organiser réunion na biloko nyonso ederangeaka vie na nga. Donc ba problème tout ederangeaka vie na nga. Nabengi bango na ye boya, toza na réunion. Toza na réunion. Eh. Donc, toza na réunion, nabengi mutu na mutu, tonoswa na ye particulièrement. Nabandi na maladie. Nati maladie, est-ce que projet na yo ezala nini? Eh, po kobela toboyi te, toza bato, toza na mokili, moto akobela, hein, nzoto ekokoningana, mais yaya kotingama mutu eza nini nango? Tosignaki contrat, toyokanaki ngai na yo jusqu'à ce que la mort nous sépare. Mpo ya kotingama motu makasi lokola eloni, yaya, eloni nango esilaka te. Nga mokolo nzoto nayebi soki nalingako te, donc kotingamaka tingamaka nga te, kotingamaka tingamaka baproche na nga te. Okokobeta mwa tour l'esprit bien, toza ba humain, mais kotingamaka nga te, nalingaka te. Eh, nayebisi maladie, après naye kota mpiaka. Nayebisi mpiaka, surtout yo kutu, yo personnellement oyebi yango bien ke nga na yo tobetaka équipe moko te. Oyebi yango bien ke nga na yo tokooperaka te. Oyebi yango très bien ke nga nalingaka na ngai yo te, nalingaka na nga mpiaka te, nalingaka mpiaka aleka na nzela na nga te. Soki par hasard oleki na nzela na ngai, ce qui est tout à fait normal, mais yaya kotingama nga te, yaya kotingama nga te. Mbambango ya nini, yaya? Osambama na ngai, est ce que elongi na ngai ezolonga moto ya mpiaka? Est ce que otali nga bien? Nzoto na ngai eza nzoto ya moto ya mpiaka, yaya? E mpo nika fo moto akoma po asala réunion mpo bocomprendre ke moto aboyi mpiaka, osala nzela. Est ce que toza kose comprendre? Après nabengisi ami, collègue et connaissance. Tala, kozala collègue na nga, kozala ami na nga, kozala connaissance na nga eza mabe te, mais yaya, kokoma problème te. Ozo comprendre? So na organise réunion oyo eya mpona biso bino kokoma koma problème, bozala baproblème te. Omoni, soki oza na vie na ngai, ezala wana mpona sala bolamu, mpo osala nga bolamu. So bandi kaka kokoma problème, yo moko osala nzela na okende. Eh, sala nzela na okende, parce qu'à un moment donné, faut otika moto azala à l'aise quand même. Après natali mbongo, nayesi mbongo, omoni, yo na nga toko tokozala baproblème te. Eh, yo na nga to équipe, yo na nga toza bamaster, to bapire, toza mpenza bato ya kati. Donc faut kosala effort na vie na ngai, ozalaka problème te. Yo mbongo na nga, faut tokooperaka, faut tosololaka bien, faut tobetanaka bakati, faut tosala makambo, tokendaka liboso. Donc okomela nga problème te, nalingi mbongo ekomela ngai problème te. Est ce que naza clair? Est ce que naza clair? Après naye na bapense na nga, esi bapense na nga, oyebi bapense nyonso eza baproblème ebele ebele na kati oyo, eza bastress ebele ebele, eza makambo ebele ebele. Naboyi, naboyi tozala opense na nga moko, mais mokolo nzoto nga naboyi, nalingi te. Après naye pas stress aussi, stress biso ozoya na vie na nga, ya kaka na bomona osamaka na minene oyo ezomérite mwa stress. Est ce que tu comprends? Po eza baprojet mosusu, ntango ozosala yango, stress faut ezala, c'est tout à fait normal. Mais koya kotingama ngo bajare te, ke eloko ezanga ntina, etianga bastress. Ata yo moko stress omona te ke ezosala bien te, yo moko ezoderange yo te, eza koyambete yo te kotingama motu boye, hein? En tout cas, yango réunion nalingai nasala na bino. Bino baproblème nyonso oyo boza wana mpona kotiaka vie na ngai soki ndenge nini, naboyi. Mokolo nzoto eza ngai, soki omoni olingi tozalazala, zala wana mpo tianga à l'aise, okomelanga problème te, naboyi. Donc yango ezalaki réunion oyo naorganisaki na bino lelo. Donc naboyi, mokolo nzoto eza nga, moto atambwisaka nzoto eza nga, naboyi. J'espère que tu sais comprendre. Merci.